motema de fréquence. Allez botelema, allez botelema, allez botelema, bamama bapapa botelema, allez botelema, allez botelema. Bonjour na balandi bazolanda ngai sikoyo. Ngai naza leki na bino, yaya na bino, mwana na bino, mpe boza bakoko na ngai. Na ye Jenny Vangu, na ye na lisolo moko tokabola yango mpo ezosala nga mpasi. Yango na ye na partage likambo na bino. Lisolo oyo nalingi nakabola na bino, bacamarade na nga oyo toza âge moko, bayaya na ngai na baleki oyo ya ngai. Yango naye kotalisa bino lisolo oyo. Tozotambola mabe, tozotambola mabe, tozose comprendre te makambo tozosala na ti, mais toyeba te un jour elukela biso bamalheur. Nga namona 97, nga na 17 ans. Bon, nga naopesa bango conseil batosa baboti. Omoni, biso bana mikolo, so tobike totosa so baboti te, ezali na biso mpasi. Yango tozomona bamakambo ebele ezokomela biso na bavie. Mpo nini toyeba so kotosa baparent te? Tozobanga bango te, mais bango nde baa banzambe na biso ya se. Tolobaka mingi ke tobangaka Nzambe, mais tomona ye te. Mais faut kotosa baparent na yo. Yango naye kopesa bandeko na nga conseil, baoyo babangaka baboti te, faut babanda kotosa baparent, mpo baparent nde baa banzambe na biso ya se. Yango na ye mpona ya kopesa bandeko na nga conseil. Mpo na nga mpe na nga na kokobima na papa mokolo te, mpo bon, tozomilukela babiloko moko, tozomikanga na bavie. Ndeti nga na âge na ngai, nakebima na papa moko boye ya 74, babima na bapapa moko ya mikolo boye kaka mokie. Oyo mama na nga, oyo mama na nga bokolela nga, yango naza oyo nga Jerry Vango nazali. Yango nalobi, napesi bandeko na nga conseil, baoyo nyonso basalaka ke baloyengi babima na bapapa mikolo, eza bilakeli mabe. Ata lelo tolobaki bapapa mikolo nde moto bazosimba biso, bazobokola biso, bazosala biso nde babengaki babebe butu. Yango nayo kopesa bandeko na nga conseil, batika eloko baosala eya mabe. Bon, kowelela vie pressée, yango eyesala biso ke tozala mabe, tokóma mabe. Mpo ani kowelela bavie pressée? Baweli nga nde na bolinga awelela vie pressée te. Kotambola nango so etangami yake nga Jeri na kotambola nango, na kotambola yango, mona nga ke nazala na nga pressé te. Yango sikoyo naye kotalisa baninga na ngai, bayaya na ngai, baoyo baosala bongo, batika, eya mabe makasi, eza mpe ya mabe. Nga nazoloba na baparent ya bongo, eza mabe. Omoni, ntango ozoluka kobota, faut oluka ozwa charge na yo. Jamais okozwake mwana abanda su kobokola yo. Parent tankeke nanu abali te, nanu omoni mobali te, yo ozondima bazoba wana ekotaka na kati ya ndako mpe chasse ye. Yo parent olie mpe ozosepela oyo bakela na mwana, eza mabe. Papa, tant que oluki kobota, il faut omema makambo noti na suka. Eza mpenza mabe. Baparent, faut bozwaka charge na bino, eza bien. Yaya, tika na biso likambo moko. Tokóma komona bana mikolo, ezala na kala ke baya na biso babokwami bongo te. Baya na biso ezalaki ke omona otambola na nzela, lokoti eloko, mais po akota nango na ndako azobanga. Ntango akokotanga mpe na kobanga, ntango baparent bamona eloko wana, balukaki bayeba source ya eloko wana ewuteli wapi. So ya alobi ke te, na lokotaki yango esika mo, baparent na biso balinga koautoriser biso bana te. Lokola nde baparent lelo bakoma autoriser biso bana, balinga autoriser biso bana te. Babaki ozwi eloko wana, kende kozongisa yango esika oyo ozwilaki yango. Omwa mpe baya na biso baotuma. Pourquoi pas lelo baparent na bakoki kosala te lokola nde bazosala baparent ya kala? Lelo ekoma nango mwana mpe atamboli na ye, akesomba, abimi na bamibali, asali kindumbu, etangamaka asala mpe asombi bilamba, aye nango mpe akoti nango na kati ya ndako. Papa amoni, mama amoni, baa na modire ya kolobela bana te. Mwana mpe azolata ndenge nyonso alingi, bamini jupe, bilo ya mikuse, eza eloko te. Ozomi respecte te, même na baparent ezokita. Même omoni bilakeli oyo baloba, Nzambe aloba il faut mwana abanga baparent. Parent, kokisela mwana yo, mpo soki okokiseli mwana yo, mwana ozwa tante ya kozwa eloko moko boye libanda mpo akota na ndako. Yango lelo ya elonga na ye kotalisa yango wana. Donc baparent na biso nde baosala mpena mabe, eza kaka mabe. Papa, il faut kozwa na place noyeki papa. Mama mpe, il faut kotia na place noyeki mama. Ngai ndeti ngai nde naza boye, ekoma mpo ozwa te eloko okotela me tobokama epa mama. Papa akufa, atikami epa mama, toza 8, ngai naza pa dernier avant mwana suka. Mais nazala na bobangi moko boye, na okozwa te eloko moko boye kana kota ngungu mpo mama otuna nga. Donc mama azwa place ya papa mpo papa aza te. Sikoyo so tobandi korespecter mama na nga te, na okota nango, mais nde nyonso nde nakota nango. Mais mama aloba: "Mwana nga, azala pose, ezala mpe akimia, Nzambe osunga." Yango omona nga, mpo nazwa te eloko moko boye nakoti na ndako, nazala nango na mwa bobangi. Mpo ya nini? Lobaka akenda mosala na nga oyo napona, oyo naosala. Tanto okende koyeba te, mama nauti osala mwa eloko na nga mo boye, yango ebimisaki nga mwa eloko mo boye nasombi. Mais na nde mo boye ekende banda kosomba biloko mo boye, na banda kokota na ndako, eya mabe makasi. Bon, nakoki pe koloba bokondima ngai te. Kolata na ngai eza na kanga un suki na bundaka po na muasi. Natielaka na ngai te ke natia ke nakende makambo ya tata po lobi lobi malheur ezonga na vie na ngai to ezonga na donc generation na ngai. Donc yango nakolinga yango te. Donc na bundaka nde na kangaka suki nako kanga mbongo na ngai nake na sombi eloko na ngai nalingi na somba mais jamais ke nako luka ke na bima na papa moko ya mukolo atikela ngai ba semence ne ya mabe kote azo wuta na yebi te kote mosusu okoki kobima na ba papa moko ba papa ebele bakoma na ba kisi oluka abima na yo mwana mukie po atikela yo ba semence wana lobi lobi ovanda boye okomi mutu ya ba problème okomi ko raisonner abenzi yo na ba chance na yo oyo ya vie okanaki ozala moto ya ba chance mais oza su moto ya ba chance te mpo ya nini ozobima na ba papa mikolo oko baleki tata no na age obima na bango donc makambo wana il faut totika eza mabe bon nazoloba te kaka ke mpo na bandeko nyonso mpo na nga moko mpe naomipesa conseil eza mabe eza mabe yaya tika natalisa eloko moko boye tanto okoki ocomprendre nga mpo omona ke naa na posa te ke ya bamakambo oyo bino bolobaki nga na bima na bamikolo oyebi ke bapapa mikolo Bakoma oyokana na basi na bango ya ndako ke babima na bana mike po a sacrifier bana bato ya mike lokola ba biso. Ovandi no kaka boye mama bino oluka po na ye pasi mais oluki ke obima na ba papa mwa mikolo ao sacrifier no yo. Tango ao sacrifier yo ndeti nga nazalaki na camarade na nga, camarade na nga tobandaki kozala na ye aya kobetela nga lisolo Jenny naza na papa moko boye nao bima ye azo fula nga boye boye. Nga nao talisa nga na bi camarade na nga oyo ozo sala eza vie te. Totala nao ba famille na biso. Nde kote towuti na kote tokende ya mabe mais quand meme te Jenny nga fona bima na papa na azosala nga pona zana obenga ye azobenga nga soki bebe buchu fona asalaka nga asalaka nga bien pe azalaka bien pa na nga eleki nsima mikolo kamai na nga na kaka ya mutu ya pamba ya donc ayokaka mutu pasi kamai na nga lelo toza kamai na nga aza ya kokufa aza su na bomoi te sikoyo tofinga na oyoka bongo oyo oh, kutu nayoki te me nga moko na vivre yango boye po aza camarade na nga camarade na oyo tozala na ye akufi sikoyo ngai ntango namoni bongo sikoyo ngai naluka so nabima na mokolo eza mabe makasi eza mpenza mabe ngai nayebisa bino ke nakosala mabe wana te ngai naza na mosala na ngai nasala nakanga suki nasala mpe a neti naza na mama na ngai oyo akonseya nga mama mado mboma motema ya papa fioti bakonseya nga mpo nasala mabe wana te ke nakoma olinga na batata mpo nini naza mwana na bango fo bakonseye ngai Tokoma omona na ba quartier tovandi na ba avenue tovandi bana mike aza na mibali 4 5 na avenue ti na kati ya lopango sikoyo donc valeur nini baopesa mwasi fo koyeba komi respecte kozwa libala te eza kaka na kindumba oyo tosala ke ozwa libala so oza kima meme liboso porte ya mama bino baobala yo totika mabe oyo omoni nga ndeko na bino na conseille bino mpo na vivre makambo ebele meme na baami oyo na vanda na bango na age na ngai yaya yaya ozolanda ngai Kindumba oyo pe tosala donc tolingi pe classe te tozoke classe te omona mama azoteka ni makala papa asalaka te mosala kote banda osala bazwaka so eloko moko te papa avanda na ndako yaya no aza na poto aotindelo mbongo kotanga me olingi classe te olingi kotanga te olanda kaka Olanda mibali, mibali yango pe ozolanda bazopesa yo pe eloko moko te. Lobi lobi akatisi yo classe, a ceinte yo mwana liboso mwana mibale alle omoni amoni yo ke oza mwasi ya niveau na ye te aluka nini akeluka mwasi oyo aza mwasi ya niveau na ye po nini basala vie. Sikoyo yo lobi lobi bakomi kobenga yo ke yaya eh ta fille wana ya quartier bakomi koloba ke tala ndenge azalaka bakomi kotia le passe mais na minute oyo il faut toyeba il faut koyeba omoni mobali pe soki aoya kolinga yo aolinga yo na ndenge moko te aoluka te ke okata ba classe akati ba mibali soki olingo na bolingo ya solo aoluka ke otanga osilisa classe po osala makambo ya bien. Yaya na nga totambwisa vie mabe faut to changer faut penza to changer po totambwisa penza vie mabe tozotosa lisusu batu te tozoyeba lisusu mukolo te mwana muke aoyebana lisusu te po nini tozolinga biso nionso tozoyeba ko respecter te donc faut tobanda ko respecter mukolo aza mukolo tia ye na esika na ye mwana muke pe faut kotia ye na esika na ye. Faut ko respecter mwana moke, ko respecter mukolo, respecter maman, respecter papa po mikolo no ewumela na se ya moyi oyo. Yaya tika nayebisa yo omoni basi minene baza na mboka omoni soki akotangi na yo otangi basi minene baza na Congo tolobaka te Congo eza na eloko te Congo eza na eloko basi minene batangi na mboka oyo baza bien pe misala makambo ya bien ezoya. Mingi mingi tokoma komona ba fille omona ya tongo tongo e abrose te eloko moko te, omona azwi kiti atie na balabala, amona moto aleka te, pesa nga kabela nga so ekoki ata 1000 francs, 2000 francs, omona akoti na lopango asombi fufu alambi ale. Donc vie na ye eza na kabo. Mais soki atangaki, atosaki ba parents na ye, abangaki bango, mais elingi ezala mpona bongo. Tomoni ba parents mosusu, omona azolela mpasi naboti mwana na mpasi na obokoli na mpasi, mwana yango fala asunga ye, mais mwana yango akomi su kopesa ye lisusu mpasi na vie, akomi su kolelisa. Siko maloba ba parents na biso bapomba banzambe ase maloba lisusu bana oloba maloba na bango ke yango balobake ekangi likolo, ekangi mpe na se. Yango omonake ezopesa ba parents na biso mpasi. Omona parent azolela, asalaki perte e moko. Parent oloba eloko nango etindenga nake ebota, mais obotaki mpo mwana asunga. Mais lelo ekomi so ba parents bakomi kosunga yo, basungi so bakoko bakomi so koboko. Lelo mobali neti boye, nayebi mama moko boye abalela mwana na ye moko mobali. Mpo nini? Abokoli mwana mabe, azokotisa mwana mabe. Ekomi na age moko, mwana akoli, amoni ke mwana makambo esimba suti, aluki ke abalela mwana na mobali mpo mwana wana akóma na mobali, alobaki abalaki. Ba parents babaleli. Donc il faut koyoka makambo oyo nga na yo oyebi so na yo otalisa nga leki na yo. Namelaka no masanga te. Premièrement, masanga eza mpona mibali, eza mpona basi mpe tocomprendre te. Yango ebebisaka no mwasi oyo bato bayebi te. Masanga ebebisaka mwasi. Ka nde naza na nga boye, nakeluka na bando omelamela masanga, puisque na ntongo na ye na yo obeta porte kota ba parents na nga, eza respect te. Nakosala bozobana te, bana nakota yango te, naloba te ke nakota yango te. Ezala mpe likambo boye ke boko ovanda eya te, mwa manifestation moko basali wana esengi ke il faut okenda te esika moko bovanda, mais naomela masanga te, naomela nde sucré. Bon, naoyebisa bango batika eloko wana, batika mpo ndeti nga mpe bakasingaki na mela masanga. Eza kaka mokongo moko afingisa bakongo nyonso, mongala moko afingisa bangala nyonso, moswahili mpe afingisa baswahili, baluba mpe bafinga bango mpo baluba bazalaka vantard. Mais ngai navandi na baluba, namoni nanga vantard te. Oyo bato balobi yango ke bato bamelaka masanga batika, eza mabe. Même na mwana mwasi eza pena mabe, efongola no même mwana mwasi. Donc eya mabe. Baoyo bamela masanga, baninga na nga, bandeko na nga, bayaya na ngai, famille na nga, na conseil bino botika, eza mabe. Moto mosusu mpe akoki koyoka, mosusu mpe akoki koyoka te. Mais ngai nasengi pardon so bolingi mpe nafukama mpo nalingaka bino makasi, nalingaka bino mingi. Donc botika. Bon, ngai naoloba bozwa nano exemple na nga mo nde nalati. Bozwa nano exemple na nga mo nde nalati. Nalati na nga singlet, mais singlet yango, il faut kotala singlet nini okoki kolata. Nalati mpe pantalon, mais il faut kotala façon nini oyo okoki kolatela. Bozwa nano exemple na nga moko, façon nalateli. Kolata mabe eza mabe. Mwana mwasi, mpo barespecte yo moko na omirespecte, bongo bato baorespecte yo. Mais soki yo moko omirespecte te, moya moto arespecte te. Mwana basi, mwana to mosu alati sous-vêtement eza na couleur ya bien te, eza na saleté, ma oluka abimisa yango libanda, bato batala yango, eza mabe. Mwana mwasi faut kobomba nzoto. Balobaka nzoto eza temple, il faut kobatela nzoto na yo. Kozwa libala eza te kake otika mipende libanda, otika ba sous-vêtement libanda, eza nango teke kozwa libala. Biloko mosusu oyo ba danseuse baolata eza kaka ke so basiliseli yango kaka wana na scène, basilisi, balongo. Neti nga nasala na théâtre, biloko tolata ya scène, suka ya scène, mais jamais nakobanda nalati wana bandi kotambola, bato bamonanga, eya mabe. Yango biso moko mpe moto otindaka ke bapapa mosusu bakoma otire miso epa na biso mponi elateli ya biso eza mabe. En tout cas mpena tobongisa no elateli, mposo tobongisi no elateli, ezala no bien makasi. Te kolata eza te kaka so olati bongo. Ba branhamistes balata ndeni? Mais bazwa mabala. So tali église ya ba branhamistes, babalisaka. Ngai na sœur na nga asambela kuna ti lelo, babalisaka heure nyonso. Mpo nini? Elati na bango mwasi mpo koboma nzoto. Mais bango bakoma mona bato ya théâtre, bato banani bakoma kolata bongo, biso mpe totika kolata bongo. Lelo bato basaleli clip na bango po biso mpe kaka tolata bongo mpo bango basaleli yango te. Bango basukisela yango wana, baa na bilamba na bango mosusu, bayaka ava bakende, basali bachange, aposa basili bilamba na batie na basaki, bakende yango. Mais biso tokoma okipe tomona mpo parent na yo avandi wana, olati mpe eloko ya mokuse, otamboli yango mpo obimi na yo mpe bapekisi yo te. Donc eza mabe, faut tochange mpe elati. Yaya, nabosanaki eloko moko, tika nayebisa yango. Tokoma omona eza te ke soki ozolesa parent na yo, ozolesa mama na yo na mbongo ya kindumba, okoma omona bango baza eloko te. Ti okoma mwasi, bato na nzela mpe bakoma otanga mpe tala Ange, tala Sara, tala Gracia. Eza mpona, eza mpona grâce ya ba parents wana. Mais lelo ekomaki soki okomi kolesa bango ye na chasel, okomi kosakana bango, omona bango elota oloba. Tikanga makelele po ezalaka pena bon biso moko pe tomona yango ke papa pe oloba na mama pe aloba na ombuye nga o distraire ngai okoma oloba na meme na parent no aza libaku ya vie na yo est ce que yo pena nde boko oloba ne bo po soki ye te mais yo pe oza te mokolo mosusu na otambola na nzela mama na nga atindenga na otambola na nzela nakutani na fille moko boye azotambola alati donc mabe oyo pena balobi sexy sexy oyo basala pena ba film ye alati papa moko alobi e mwana kolataka boye te nzoto fo kobombaka yango olati pena mabe Ayebisi ah papa longwa kuna moto ya buzoba olingi omanke nga eske pena mwana bongo ayobaki na papa pe papa nazoba mwana ozoma ah ombrie ngai moto ya buzoba mokolo ya buzoba eske eza pena malamu na yaya olanda nga leki yo eza pena bien tolobela yango eske eza pena bien eza mpenza mabe yango na ye na ye na chaîne oyo na ye oleka mpo natalisa bino mabe ezali mabe ezali na ba camarade oyo ya age na nga Jenny ba camarade oyo ya age na nga na ba yaya oyo ya ngai oyo akoyoka ngai nzambe azwa lokumu oyo pe akoyoka na ye ngai te ye na nzambe na ye naye kaka kotalisa bino ke eza mabe botika eza mabe makasi kisi ezali maladi pe ezali fo boyeba ke maladi ezali kisi ezali bino mosusu bomona na ba facebook boyeba ke eza nango kaka ba montant eza ba ja camera eza boye eza mpenza bongo biloko tomonaka na ba facebook eza mpenza bongo donc botika ya mabe makasi tokomi na ta moko ya mabe makasi yango nalekaki ya naya koyebisa bino bandeko na nga baoyo baolanda Jenny Vangu nayokisa bino kaka conseil ke oyo bosala botika yango omona moma oyo bazosakrifie bato soki lelo okufi baparent bazangi yo mama na bino lelo otya mama no na pasi otya famille no mobima na pasi meme papa ntango okokende kuna ntango okokufa nzambe akosepela na yo te tolela toki na biso okunda yo mais yo nde sikoyo nde totika donc yo nde koto kokende nzambe akosepela na yo te mpo otosi baparent na yo te otosi oyo batindaki yo te yango ngai naleki naye kopesa bino maloba oyo nabongisaki mpo na bino merci beaucoup na bandeko oyo bolandaki ngai leki na bino mwana na bino yaya na bino bebe na bino mpo tozala bamisu babengaka biso mpe babebe me mama na nga abengaka nga bebe nakopesa bino kaka merci na baoyo bayambaki ngai naye napesa su merci na bamama na nga oyo bapesaka ngai Jenny Vangu conseil napesa bango merci pesi mbote na Gaël Zatunga na Lyon napesi bango bambote ebele pesi mama Mado Ngoma motema naza so na oseka esalaka nga bien motema ya papa fioti apesi bango bambote ebele bo bambote kote bazali merci mama na baconseil oyo bopesaka mwana bino Jenny Vangu baconseil oyo bopesaka ntuka mpena ekotaka evandi yango epesaka mpe mayele ya koleka mpo natalisa mpe bandeko na nga oyo bazangi bato bapesa baconseil soki naobwaka papa nango nayokaka esengo makasi napesi papa na ngai tiyo moluba ya cher mbote kota azali ba gros bisous napesi bambote ebele ebele merci beaucoup na bandeko nyonso oyo bolandaki ngai Jenny Vangu merci napesi bino merci na kolemba te kopesa bino baconseil so naso na conseil mosusu nakoki koleka ke napesa bino bopesanga kaka chance na opesa bino conseil na olemba te bai na bandeko nyonso balandi nga bye au revoir mbala tomona.